Mbote na bino nyonso balandi ya lomu mwamba officiel tika nzamba lula pambo la bino bino nyonso bomesana kolanda biso bomesana kosala biso confiance pona musala oyo malamu tozali kosalela bino to souhaite bino mokolo malamu lelo ezali vendredi le 21 mai 2021 to lobi to sala mwa video oyo bosi bo comprendre déjà que non awa likambo ezali ya terrain alors ndenge bomoni na telemi awa nazali kaka na daipen en face ya kan ya OCC bozomona zela na lakisebino kan ya OCC ango po biso tolingaka so tozoloba likambo bato bamona nazali kaka en face ya kan OCC pona kolakisa bino lopango oyo ezali awa bisika bandeko batelemi ezali terrain moko déjà batiaki fondation bozomona fondation ya ndako ezali déjà wana o bozomona wana bisika papa wana zolongo bongisa longola matiti ezali fondation ya ndako ezali munene na ndako eza combien ndako ezali 10 mètres carrés munene na ndako ezali 10 mètres carrés ya kotelema awa bienvenue telema awa ndako ezali 10 mètres carrés ndako eza combien de mètres combien pousana lopango eza ya 20 sur 25 lopango ezali ya 20 sur 25 alors ndako fondation basali ndako ya deux chambres et salon ezali 10 mètres carrés ndako ezali 10 mètres carrés sikoyo ezali deux chambres salon na nini susu salle de bain couloir magasin deux chambres salon salle de bain couloir magasin et puis salon et puis na salon ok bino moko bomoni biso soto lobaka to salaka bo comprendre que makambo to zoyi bisa bino eza ya solo ezali sima ya lopango na wuti olakisa bino dernièrement oyo ya 2 jours oyo ya 25 sur 22 alors lopango ngo ya ngoyo fondation ngo ya ngoyo eza lopango 25 mètres sur 20 ezali na ndako ya 10 mètres carrés deux chambres salon salle de bain cuisine et puis magasin lopango ngo ezali wapi lopango oyo ezali tozali na na daipen en face ya camp OCC na commune ya Nsele ozomona lopango ngo yango wana nalakisa bino ben fondation ngo yango wana nyonso ndenge batelemi wana ozomona ke basi batie déjà mise en valeur lopango ngo ezotekama eza place ya bien ozomona kan ya OCC pe yango wana ezali juste en face ya kan ya OCC lopango oyo kaka ndenge tomesana koyebisa bino ke ezali kotekama nazozwela bino video ya zingazinga bomona ke lopango ezali na kati mipanzi nango nyonso bozomona ke bato bazotonga bato bomoni babrike eza ya kotelema misala ezosalema zomona oyo eza zingazinga ya lopango yango nazolakisa bino parce que vomi ozala place oza wana mai oyebi déjà ke lopango wana ezalaka boye pembe nango ndako moko boye ezalaka bozomona oyo nyonso bozali komona lokola matiti ezali mapango ya bato nano babandi kotonga te bozomona zomona oyo ezali zingazinga ya lopango yango nazolakisa bino kaka polimbisa biso mosala oyo tozosala yango na telefone eza image ya telefone ata omoni yango bien te okomprendre ozomona tozolakisa bino nyonso zingazinga ya lopango yango ndenge ezali soki botelemi boye omona ke bato bazosala misala eza lopango moko ezali na kati ya bato alors yango natelemi awa mpona koyebisa bino ke non lopango oyo ezotekama lopango oyo ya fondation oyo batie fondation ya ndako ezali kotekama ezali 25 mètres sur 20 soki ozali interesse benga papa lomo mwamba akopesa ba information nyonso mpona lopango oyo
ezali lopango kolo nango mutu oyo asala fondation oyo oyo alingaki atonga awa ye moko nde azoteka yango eza te ke oyo mutu moko boye te kolo nango nde azali koteka awa oyo bomoni awa bando olobaki no eza 10 mètres carrés boye boye azali ndeko ya kolo lopango oyo me nga moko naza contact na kolo nango bana nzambe nalakisi bino lopango oyo soki oza interesse benga papa lomu mwamba na numero eza na sa television na yo okozwa ba information nyonso lopango ezozwa ezokipe 3e position soki oza na balabala na route principale nalakisi bino route principale omona papa moko azoleka na velo kuna wana ezali route principale sikoyo yango eza na 3e position eza na 3e position so koti croisement ya avenue oyo zo sala croisement na route principale place papa wana zo leka na vélo yango ezali 3e parcelle avenue yango yango yo yo nono kota na avenue wana bomoni kote ndeko wana zo kende wana ezali avenue nazo lakisa bino tomesana kolakisa bino nyonso sikoyo kitati na route principale kitati na route principale wana azali na avenue obuzomona matiti wana ezali avenue ndenga zo kitawana azo kitati na route principale azaka liboso lopango ngo ok siko kuna akomi na deuxième parcelle azo kende kaka camion wana ezali na ngambo wana ya balabala ya route principale wana azaka na deuxième ndeko wana aza na deuxième siko ye wana azo kende aleki deuxième parcelle aleki deuxième parcelle azo kende na tro ti na route principale bomoni ndenge azokende wana azolakisa bino ye wana azokende kaka azokende tina route principale nalakisa bino ndenge tomesana kolakisa bino bamama wana bazali na babidon na mitu bazali na route principale bisika atelemi wana ndeko ye wana nazume ye moke ye wana bisika telemi wana na zelo wana ezali deja na route principale c'est-à-dire balabala oyo lopango oyo ezali na 3e position après route principale tika nzamba lola apambola bino c'est votre humble serviteur papa lomu mwamba lelo ezali vendredi tolobi tosalela bino video oyo peut-être kozala video ya suka mpona semaine oyo osalela bino po to propose bino lopango oyo oza na posa ya kosomba lopango yango koezite te benga papa lomu mwamba na numero oyo eza na sia television na yo okozwa ba information nyonso lopango yango yango oyo fondation yango yango oyo bozomona yango fondation yango yango oyo bozomona lopango yango yango oyo tolobi ndako yango eza 10 mètres carrés merci okobenga mpona kozwa ba information nyonso tika nzamba lola apambola bino ezali deux chambres salon na lobi ezali deux chambres salon ezomonana salon ya monene eza wana ezali na deux chambres ezali na cuisine ezali na salle de bain ezali na magasin ezomonana yango wana eza bisika bato oyo batelemi tika nzambe apambola bino bosabone massivement na chaîne na biso lomu mwamba officiel que Dieu vous bénisse c'est votre humble serviteur papa lomu mwamba merci mokolo malamu merci.